Bonjour, mes amis. Bonjour, tout le monde. Bonjour, ma frère, et Congo. Bonjour, ma frère, et Bonjour, à frère, à toutes les régions congolais. Bonjour, à Bandekonanga, pays, n'yons surtout, étant que congolais, d'origine. Tosopé, Sambela, et Pindingisa. Mbela, Ndingisa wana est important, pour Nambo, eloko nini ezali koleka likambo to kolela nayngo awa lelo ezali makambo oyo ya komeka korenforcer service e renseignement ya chef de l'etat service ya rensegnement ya ville ya kishasa pe ya baprovince service ya renseignemen ya mboka mobimba etandi ya kongo chef ya renseignemen ya ville ya kishasa chef ya renseignemen ya ville mpo na kongo mobimba A me kako zongi sa réunion à zéro pour nako l'oukam moyen ko serré un peu vigilance ya la population vigilance ya chef de l'état nanou mou konziambo kanabiso c'est très très dangereux les effets et zoroya oh nanzo ip sabino et zalimon mounou tout landate oh raïs akéi oh assan juib avion assaliboye tout ça c'est pas raïs le loye d'assou est te komi idée de kabili makambo oyo kabile atiki na makambo oyo tokosibire san totia motema o oh, no kbil asakee naye akoti na avion asali boye bavoiture bamontre naye bakee nango akambelebele toua ezali greco oyo tobengaka na ndenga lokota bayanke cest vraiment greo greo elakisi eza lokuta

si le lot tout ça la liste équité bas si Mathieu Bato bas bas a tellement éboulé na Congo bas bat taxi men bas renforcé bas taxi à Lokuta bas a Mathieu bas couleur jaune bas chauffeur faut que on mette identifier bangou il y a taxi bas autant dans la ville pour la rationner bas dans la ville na il y a trente francs il y a il y a il y a mokolo taxi te po taxi ezali euti quelques part balo ya bataxi ebimaki bataxi otu so, wana fo koverifie yango ekomi ebele mesa ya motu moko ce les militaire kison dans le volan bato bakokumba bataxi mingi ba basoda makambo o na osplike bino nakendaki na mwareunio ya ai agamo akndena kongo kotala bango na ndako na bango bayaknréunioa bago moke batobeta masolo nga navandi nazoyoa bango nazoamwa nazoyoka bango ti nakti mpe na g lokola nga nasalama misala nakti mpe na tosololi pe ti nazwi baréalité important nakoki kobombabango te motema na nga ekolala te lokola nazali congolais je peu pas suporte a complo poule ekongo mpo na motu te me mpo na nanu kongo bataxi jaune oyo eza wana ebele ebimi kaka na maiso moko na ndako moko epai ya moto moko batye bapenture bakɔtisingo na kati allo ya bataxi ya bato oyo bazali ba individi oyo basalaka bataksi na bango bakotambola baza kosione na kosenga na mon grand frere général

mpo na kosepelisa gouvernema na presidance ya kala baza na bezoin nango makasi bareunion tosalama na kati ya kongo wana bandako na gombe makambo ezali oyo tokopesa ngo awa te me tokopesa ngo na etandi ya kati ya biro ya bakonzi me na kopesa nde septe na bapeple awa biso bato mosusu na allemagne peuple akumisaka alandelaka kaka makambo ya mboka na ye soki amoni bato misat mine na balabala na allemagne meme na italie hollande babenganaka babengi batopolisie yamba kotala baosana nini n étranger na allemagne avivaka malamu te soki moto aye baza 65 spe mwana mwasi mwana mobali coko jeune fille abengaka police na allemagne alobi na n na bango ya kotalabato oo bazali baumeli ya kotalaoiture moo etelemi a eumeli ya kotalasaki moko etlemi a eumeli ya kotalakarton mo batiki aw eumeli wana eyali mosala ya baallema basalaka na kati y allemagne mobimba naead cce ei tokosenga mosala ya polise eza mpasi renseignement eza mpasi tozali moke koleka bato groupe ya police ezali moke koleka peuple meme na, province. na ba province toluka so moye moko peuple ye moko akoma polise akoma chef ya renseignement abanda kopesaka baacisation soki amoni eloko fo koluka kopesa yango rapide na police soki bo kosala bongo te ekozala dangereux mpo na kongo banguna baza ba ebele basi bakoti dabord bazolinga bateindre nanu motu ya presidentarepublie Comme ça, vous faiblissez le bisou, tout va dans le sous-sol zéro. On a une réalité, on a quatre réalités. Vous voyez que ma caméra dans autant, le Congo, même ma réunion, pour déstabiliser le pays, même le président, même tout le monde, et où tu as Poto qui s'assoit à Libération, c'est dans la Belgique. C'est la Belgique qui contrôle d'abord le Congo. bato okonzi mosus bazali mpe awa ya mindele basepeli te kokende ya rais basepeli yango te awa tolaka na baparti différent ya des partis osi pour báyedaka kaka kongo ezala na pasi na baerope awa sutur ya belgique congolaise congolais mwa na14 15a titokoma na 60 as sok omoni eloko veiye mingi na polici omoni quartier suspet si, si, moto aki kofutela ayei brutalement te funda na police po toyede nano sécurité yache deleata osengabaonzi na ngai yachef de letatbato oy baa n renseignemet batbanaraproche oyo abengaka na lokta normal garde cor raproche na code na biso mai garde corps na ndenge ya bapeple bato baza na presidence bameka ko ede president borenforce chef a Nager, chef de garde républicain. Il y a des qui m'ont amené moral dans la Il vraiment la présidence jusqu'au Il makasi makasi toniko de perdre tête, toujours Peuple congolais, veillez sur ton pays. Ataba Futio, NRT, au monde, il y oyo ngai nazalaki na ngo yango wana nazal na likambo mosusu te oyo etikali nakopesa yango na service secret na makambo na biso oyo tosalaka ya normal nakotindela yango bakonzi eza makambo ya televizion te mei nazalaki na chanse ya kokutana na bato moko awa na belgique tovali na bango tosololi bien na ocasion ya ami na nga moko ya burunde je crois kue ezali très delikat bakoseka biso makasi balobi Tosons sans erreur. Ce n'est pas Kabila qui va nous déranger aujourd'hui. C'est la Kabili. Ce n'est pas Kabila. C'est la Kabili qui fait maintenant succès. Et puis on a atteindre. Kabili et la petite équipe. Et là, on a dit le coronavirus la un virus. Bill Gates. Bill Gates a dit que les gens sont et comme une fondation fondations... Big Gates quand on dit la Kabylie, c'est un groupe qui a Oyo, oh Kabila Yeda, appel ça Bamengo, ça Congo. Ba ba, Même des Congolais d'origine sont dedans, bah vrais Congolais d'origine, rwandais Burundi, Tanzanete, ou Ganais. À part ou à Congolais d'origine au oh, Kabila Yeda, tout ba tendre. Il y faux coup d'état. Après deux jours, on a le où il y a une peu de temps. il y a une occasion à profiter. a Attention, attention, attention. Le pays t es -t en -t en est un désordre de Sikawa. Il y a des de Merci beaucoup pour le Congo. Vive le Congo. Vive le peuple congolais. Vive l'Emvolousi. Vive le Simon Kimbangu. Vive qui ma Kipan vita. Maman mama Oyo Nyo, surtout ma papa Nyo, so Koufangi, ya Yakongo. Ma Kida Rabino la Bino, et Renye, Nikolo, Yakongo. Je vous remercie.